à grandir, il y a étant Oyo. Bien qu'il m'a testé Bimi déjà. Pour nous ressortir à l'angoisse, il y a combien de temps? Bon, pour toi, il y a 4 personnes. Les bandes ont été battues et belettes. Les bandes ont été 10 jours, les bandes ont été 2 jours. Tu es sous ton jupe, on a 2 jours, Kabongo. Après une semaine ou 4 jours, 5 jours, tu vois si c'est déjà les Zibamogo. Ok. Ce que Zande, Yamunene, Yamulaï, Yamanande, Gozoabiso, bah 2 semaines. Pour lui, Misarambi, c'est après combien de mois? Bon. Mbiso est normal, Yozo Bokola, Naba, Nabiloko, Zo Somba, Sousa, Golia, Zo, Golia, Sabango, Ago Beta 6 mois, Ago Beta 7 mois. Soka nangwe zalaga inane soka olingi ke ye continue selon yo moko mokola liziba mais mbisi pranza domba olongola ye après 6 mois 7 mois balandi ya fantastique info mbote na bino ki mena nzambi za nambo mbote na bino tozali na village ya Kinsala tongote betali solo ya maziba ya mbisi to etan na papa oboyebi ako se présenter tous mbote papa mbote unoko kombo nani kombo nanga mikomo simon mikomo simon ah yum de betegi li solo ya ferme ningi tikala bongo ah nga mot na loba ki li solo wana ya ferme ya pole nga mot na loba ki ango ifu na lunga sika wana na sali mbula mobiemba oyo na ndamu tozokende voilà tengte da li solo wana te melo tengte betelo o tengte olak sabiso Nabalandi ya fantastique info capacité na yo ya kosala ba etan. Alors tu lingi un peu expliquer misala eza randenge nini pe komi na niveau nini o sali déjà. Bon misala nano nga la sali ya maziba yango na yo ko présenter. Po monango. OK. Mais na sala ya maziba. Babilo na sala yango oyo biso to zwaga ba Congo, Beshi, Bambeli, tout ça. Sur les places eza ya bien. Toyo kani pe ba pri ale siko yo musale sali nini e bandi me wo eza lokola esancho o ngana yo like sa yo po yo mona ke no ngana ye bibulu oyo ye bibulu ya beta na ye bibulu ya beta donc est-ce que ndingo za libo ngoso ki e permet et permettre et sali te ke non bazio na musala ro sala vraiment musala avec beaucoup de sérieux. Na gosala mosala na gentil nyoso na zala moyibi te na zala pelo bo molayi te bien sûr na zala mutu mwindo. Kale sika na vanda ka kona lelo deza soki ina nena ndambu mbongo ezate. Me peru wana bambisi na mazi bezaka na lelo. Bato mote ma be bazo force nga o papa o jeune papa sala boy. Menga na boy nga na za para na za noko. Na go lingate malo mota zala na problem nanga. Kenga na zala problem na mutu. Po tozo uta musika tozo agoloka moya ba yo kuna ke o moto yo boye na boye tara makambo asali ezala gate malamu yo zala na mbo unanga po soki tozo ke samba mbo unanga ezana mabo na yo nanga na za muyibite asa musala ya va normal alors to beta même ngili solo ya ba etan to mazipa mbisi bo sala rango ningini donc to yo ka un peu expérience donc Bon, mazi bato sala yango soki osombi ba Congo, sombi babiloko donc instrument pseudo to sala na maziba. Osigo osigo zana tena toyo kana pri ambongo, tokotala munene ya terrain, munene ya liziba, après toyo kani. Mbongo wana ozana ngono maboko opesinga yi, wane tikali, oke nango, ngape nazo tiko sala musala opesinga golia nangai, mwa badua nanga nyonso wana ya mike mike nazo ako opesinga. Après nga na bandi musala. Soki na sisi musala na yo, yo pe o ye uzumbo na nga wani tika lagi o sali nini, o pesi nga. Soki na zaa angaje na maboku na yo, wana peto kwa bando ye bandeo nini peto kwa bando o sala musala. Alo, bambisi nini deja uboko la deja? Bon, na boko la bambisi, zwa ba zaiko, ba nyolotiki wana ya bia wana ya mineno wana, mabundu na kate ezali, bangolo, ba miungusu, yango wana ndepso toboa gande na mazibu. Alors pour les Zibos au Sali, comment on a mis sous, ils allaient le coller à 10 mètres sur 10. Ah. 10 mètres sur 10. Les gens qui ont atterri dans les Yamoké, ils ont appelé au Sali qui peut m'habiller au Boye. Ils m'ont montré ce que là qui est non beau, kata kata. Ils m'ont mis sur le thé. Togo zwaga gawa tantôt, togo misa moko.
De, to go misaga de o photo sang sango me moko motalobagi bo kata katango po eru moko na oza na posa golia mwambis na ena fongoli na lie wana musus evane na nubongo mesogite toko kata kaka webimiga moko na oyo koto na likolo mibale sili alo abo koko cha kombe de mbisi na etan ya 10 ya 10 sur 10 ans. Bon, beaucoup bois gambis et poe bota nango bio go to go chame me 500 élèves. Go bois gambis 500 élèves après et les autres bota au moins après 6 mois déjà mbis et tout analyse. Go fongo la pe au bimisi pe mbis. Ok. Alors on a remarqué, n'a pas été non sur ça, le tout ça va coco pemben. Bon, ba koko wana tolona wango lokola ba periode ba mbula o ba mbula te ekangisaka digi aliziba. Maye koya oleka apanza liziba mbala moko mesoki ba koko etondi okomona siko ezo pesa ngo poa ezo bare ba puissance ya maye wana nyonso tu e pesa ka pe digi makasi yango wana tolona ga ezala ba koko ezala ba pelouse ezala ba bitabe nous surtout écotera. Ok, pour nous renforcer. Banana, nous surtout écotera na digue pour renforcer digue. Maie panzanaga, pan bezate. Surtout pour moi, j'ai besoin de mon panzan maie minene boy. Voilà, donc pour moi, j'ai besoin de la maie minene. Alors une autre question dans notre tour nayo. Toujours le maramboita liba étant. Bon, lui misarambi, c'est après combien de mois? Bon, biso est normal. Yo yo zo boko la na ba. Na biloko zo somba susu wa golea zo wa golesa bango ago beta 6 mwa ago beta 7 mwa suka na ngwe zalaga ina ne soke ulingi keye kontinya selon yo moko mkola jiziba membisi pranza domba ulongula kaye apre 6 mwa 7 mwa wana sozo lese biloko ni babikaka basonde ble babiloko balesa kabambisi wana uzo somba uzo wana ngo zo lesa bango na bango moko pe bazole ya potpoto wana mbisi ya matakande noki. On a pris 6 mois, 7 mois au pépipé lisible. Pour le pépipé lisible. Alors, pour la net, il y a grandir, il y a étant au yo. Bien qu'il m'a été bimi déjà. Pour nous, ça, on a eu combien de temps? Bon, pour tous, il y a 4 personnes. Les bandos ont eu un bâton et belé. Les bandos ont eu 10 jours, ils ont eu 2 jours. Tu es sous ton jupe, on a 2 jours, kabongo. Après une semaine ou 4 jours, 5 jours, tu vois si c'est déjà les Zibamogo. Ok. Ce que Zande, Yamunene, Yamulaï, Yamanande, Gozoabiso, bah 2 semaines. Ozolanda, Gozoabiso, bah 2 semaines, bah une semaine en Dambouana, peu boke, en dépe chaque jour. Mais ce le big bozo, l'examico, le loboke, lobi bokete, et go ben de binoma, bah jour, bah 2 semaines en Dambou, les Zibamunene, c'est le mot yaboye. Et où la ganangote? Voilà papa Simon, tu n'as pas la caméra na biso, au mécanpe ko pe sa message na yo la bandeko na yo. Au biso tozali ba congolaise na ba congolais, ba o ba lingi pe ba boko la bambisi conseil ni ko pe sa bango. Bon, na go lo baboye ezawa bien. Eza makamo ya bien, eza mbisi po boko la mbisi fu. Oso mbisi mwa ebele lokola selo monene ka liziba. Oso mbisi oyo obwaki. Ogo somba ka basonde ble. Babilia wana bambisi balia ka wana bateka ka nabiso na bagisasa kuna. Bakisi wana nyonsu tu ozo ya bozoke bwaka na bambisi po be insekti pe ya pamba bamagoro do banini. Mwaye deranjaka bambisi ezate. Mbisi ego beta si mwa oyo pepi mbisi. Ndengo toza boye nga na ibi musala wana suki na iba musala wana te na golo babongo te yango wana na pesi bino mbote bele bande kuna biso abandundu nyoso tu nga komo na nga mikomo simona utaye kikwiti na yaki na ferma pole me mukolo ferma kima nga iya mwa na katesi koyo yango wana na komi plaso na gozwa bia muto gozwa charge na nganga pe na zipe charge na yepe ya musala ifuna kende na getravaye. Bona za mutamisala wana. Na voilà. Misala mususu ya mike. Matundu mingi papa Simon, fokende
pour nos alliés mutamisa là. Balandia fantastique info, topé sibino, merci nané bolandi vous êtes nasuka. Bobo sans la abonné t'es la chaîne nabino fantastique info. Google YouTube a tellement de statistiques que et belé bozo l'andabiso régulièrement bozo vous abonnez t'es. Bozo abonné et comme ça l'abiso malam ou pona. Tous ces lanceurs ont découvert Maria Minene. Tout coup t'animes balayer massi yasima. Namalobande konabino lycien bokite.